Donc il faut yeba pe il faut ndima que lelo so fallait aza te musique na biso ezonga na ghetto. Azwa relève on ndei na pe da mukolo. Ya titi bangi pale bangi ah? pale bangi pale fufu pale bangi pale répétition pale donc bango na mintu bango na étape wana. So takino so aigle te. Oloba so mama aigle nini mabe te. Ofinga so aigle te. Tokipe opeta nde tokipe pe inosbi te. Pour on, a, on, a, on a compris que il a compris à comprendre que ti succès sila ye boye eya mpona baya titi succès sila non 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 aboyo yo mona mablongo gez asala te gez azwa ja free mat ya titi na azwa free matin bongo innocent toto na tendende azwa na free matin on comprend moto ye toto na tendende nabi moto te nabi toto na tendende ça veut dire quoi kombo motu moko abe bamusicien na biso tonga na ngwa ye bazwa na afrima te. Artiste Ferre Gola aza na concert le 30 juin ou bien le 24 si je me trompe pas na kati ya stade des Martyrs. Façon ma mongo zo kende est-ce que zo mona comment que concert wana ekozala ou bien kozala te akosa eza te nalobela afali donc na a te mpona ndoloba mama motu moko boye yo olingo loba bagandi fort na comprendre te nayebi te gandi yango atio mwala tout ça yango lomamne trop okendaka na ndenge ya bacollaboration collaboration nini ya monene oyo gims asala ebangisa fali euh, toaka na fali na likolo wana epuis na nsima toana baleki na est ce que oyebi ke gaz mawete aleki ya titi gaz mawete aleki ya titi mosika après Fabregas baza na deux disques d'or certifié te ah, tika tika kokotisa koma bato ah, biso to bamama mosusu ah, tobeta mama musique na bato baotala biso bacomprendre nde musique akongo ekende tozala te mpona kosala bavandi problème eza kovoyage na babusiness class te problème eza kebeta musique lelo robino aleki robino aleki mosika robino ata matala nini économie eza problème te mais na musique robino aleki ye c'est ça l'important bobina filet bina filet aleki ye. Mutualité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyeba ke eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama abali kobela awa na kati ya bakini komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya ofele surtout ke bazali na internet au débit donc soki ndeko na yo azali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni sante nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batraitaka mpe cataracte yeba ke okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya new york misunga tala na clinique misunga oyo ya grace mandela la pétrolière est tembe ezali eza te Amede Makenzi Poutine Jansi Mayasi Forza Italia Trésor Soki Idriss Dacosta Singa Niao Dansant Relax Patricio Matendele Audrey Amireji Héritier Double Impact Gaëlor Mbala Foto Feti Eric Macron Kabasele Irène Makolo Scénario Ricky Lumbu le Baron Magali Bokungu Joker Eliva alobaki nabanga te soki betaperi pembeni ya bolingo nalinga plaisir. Diana Kanguma trois fois la kinda le feu le feu hein likolo nango bakiseli ngai petit pitopal fidèles internautes balandi ya fimbu na fimbu news napesi bino mbote partout dans le monde entier bozolanda biso. Là directement je vois le prophète messager, le prophète Emmanuel Dodi Muntu Mukishi leki ya Yesu et à tous les affranchis de partout. En tout cas nakopesa nanu ba merci beaucoup na prophète Emmanuel Dodi na motema malamu na bolingo na miséricorde oyo oza nango ndenge okendaki kotala komema oyo ya yo mwa moke Nzambe apesi yo kokende kokabola nango na bofele oyo bazalaka na mama koko. En tout cas acte wana esalemaka 4 fois l'an na kati ya ministère des affranchis. Merci na bato tu oyo baaccompagnaki œuvre wana de charité. Et je salue directement mon Ken Piana Makizembe azo continuer toujours bongo ko souhaiter et ko séjourner plutôt na kati ya Belgique, na kati ya Bela. Et je salue aussi mon vieux l'archevêque Mike Lokamba oyo azalaki bongo pembeni ya vie na nga Ken Piana Makizembe. Cette émission fera également plaisir à Papa Lège, le patron de Bessingombe, le papa d'Ovane de Nevi Wabelo na kati ya Lyon, Mouyembouché de Paris, mon tonton préféré Auguste Navarros, le passeport rouge vieux Lison Bata South Africa and shop na kati ya Cape Town. Babiso boli bo importer bo exporter biloko na bino nyonso à travers Afrique du Sud, Kinshasa, Lubumbashi, bo contacter kaka bongo South Africa Second Shop oyo ezalaka bongo ya kambamaka na vieux Lison Bata South Africa, vieux Joël Salami le boss, vieux na ngai ya Bogar. Hein, babiso bomoni toujours ya plutôt santé kitoko ndeti kaka aza pembeni ya mère princesse aza po aza pembeni ya vieux Joël Salami, Israël de Kiss de Paris, le papa de Zola de Kiss de Nabosani te. Au souhaiter un joyeux anniversaire ya Elion. Eh, comme on est ma classe, en familier anniversaire à toi Elion Even, hein, la petite sœur de Zola de Kiss. Si Macron Gim derrière la caméra, aza après à formuler lingai chant na yamba invité du jour nanga oyo ezali bongo ni les d'autres que Alex Wetchi, chef de garde des Warriors. Bonjour Alexis Wetchi. Oui, bonjour la Kinda, ça va? Oui, je me porte bien et toi? Ça va, Dieu fait grâce. Par la grâce de Dieu, on tient debout, malgré les coups de notre pays, mais ça va, ça va, tout va bien. Oui, ça c'est vrai que tu es en forme, je vois la santé et tout, donc... Ouais, ça va, Dieu fait grâce. Et merci d'abord d'acceptation et invitation. Une fois de plus, na invité, réclamation, na yo, et comme on dirait, dans la la terre, Alexis, la Kinda, Alexis, la Kinda, Alexis. C'est, qu'est-ce que c'est dû à quoi? C'est dû à quoi en fait? C'est dû à rien parce que vous savez, ça fait un bon moment que les Warriors, bah, Zalaki n'a besoin, il y a Batouloua à Bissopé, bien que bah, défenseur Makassi Bazalaki déjà, bah, il y a moi besoin de Batouloua à Bissot pour nous défendre l'artiste Fally Ipupa qui est combattu chaque jour du matin, midi au soir. C'est un artiste au bateau, tout bateau et millénaire. À chaque fois, bah là, là, bah, calcule beaucoup plus comment est-ce qu'on peut faire pour déstabiliser Fally ou pour faire tomber Fally, pour mettre fin à sa carrière. Alors, cela faisait très mal aux Warriors. Alors, il fallait vraiment qu'on défende très valablement. On a valeur tout au Yazanango, on a potentialité au Yazanango, il fallait qu'on lobe là en haut. Parce que moi, il fallait, on a ba, on toujours, ça, l'émission, mais ça n'a pas si fort, le belo, moi, abi, abi, ça, tout le temps, on a dit le collet. C'est quand on a ba, on a, c'est quand on a ba, on a ça là, parce que si on a bien monté, on t'a lobe, on a zaté. On a, il est rangé, on a fort, ils sont là fort. Non, on a, ça va vraiment bien, parce qu'on a dit, oui, il a raison, parce que, moi, oh, il y a ça là, quoi. Alors, mérité Penza que bah, journaliste nyonso, que ce soit la politique, que ce soit la musique, que ce soit la Maramutu, faut pas lober là, parce que Fally a ça là, kaka valeur il y a bah, musicien, t'es top culture musique congolaise, t'es, mais à ça la pona, va à ça la valeur, il y a, il y a mboka mobimba. Donc il y a un niveau normalement fallait tout dans le secteur où azali domaine azali, azom c'est la qui moi bah éloge. Dommage que ils a Penza bonté, il y a un biso de se porter garant, de côté la première un front pour nous défendre l'artiste Fally Ipupa, voilà. OK. Alexis Wetchi directement vu que toza na yo na banane kozwa na oyo eza basango na bino concert euta koleka na kati ya Showbuzz l'autre fois. Je sais que tu étais présent. Okopesa biso pe ba effet, comment le concert s'est déroulé et les cas qui ndenge nini. Très bien passé. Encore une fois, un grand merci à Fally Ipupa et à toute son équipe. Aussi à la production, là je vois Deo Kassongo Divo, en tout cas bato ba produisaki événement wana. Napesi bango mokako soit parce que oyo elekaki wana eza mamoto misana omona te. Encore une fois, Fally Ipupa aza ko innover na makambo tout, non seulement na musique, mais aza mpe ko innover na bon, non seulement na banzembo, aza ko innover mpe na baspectacle, na balive, na baconcert. Avant, on était habitué à un concert normal quoi, concert ezalaki oyo ofuti mbongo okoti. Donc etali te non, comment est-ce que bakoka accueillir yo, des fois même baprotocole bando ozala te na baconcert. Lelo Fally Ipupa asala, akomisa baconcert na ye baévénement. Même baconcert ya minene abeta na bachaque club, même abeta na bafikine, tu verras que ezala vraiment ba-event, ezala concert concert te nde tomesana na kala boye bozobia dans des ordres quoi. Ezala na boye bomoni que non, tout est structuré, tout est bien composé. Nde tomonaki le 25, samedi passé, na chaque na Showbuzz, tomoni comment est-ce que organisation ezalaki, comment est-ce que baloge yaki créé libanda mpona koyamba bainvité. Et chose étonnante ezali que, bon, pas étonnante, mais respect mpe considération ya Fally, ndenge asolai na producteur na ye mpona bainvité na ye, mpona bafan na ye, bainvité, c'est-à-dire ses fans oyo bayaki concert wana. Donc asenga mpena producteur abi bato wana bafuti mbongo ebele, donc payer 500 $. Alors na 500 $ wana, il faut quand même bazala Et vous exagérez avec les prix, hein? Na confort ya koexagérer te. Efali aza monene trop. Bawarrior so bandimi ofuta 500 $ wana parce que bayebi ke aomérite yango. Album apesi biso eza album moko ya tellement na bacapacité, na bapotentialité, ezopartage tellement joie na enjaillement na gaieté na biso. 500 elo takobeta mpe 1500, omona bato bakotaka. Bato bakotaka. Si bakota, eza Fally, abetango déjà. David Aigle Impérial, mwana poto ya solo. David Aigle Impérial, napesi mbote. Abetango déjà balibanda ya mboka na biso, abetango déjà na bachad, taka Tchad, akenda obeta concert wana 2000 $, abetango ba Abidjan 2000 $. Donc awa abetango eza problème te. Alors je disais que accueil oyo ezalaki jour wana, moto to ayaki jour wana, moto oyo to asomba bien na ye azalaki na droit ya champagne. Donc ya omela champagne ndenge alingi, sans limite. Ouais, jusqu'à ce point? Oui, libanda na champagne ezalaki ya gogo. Et puis na kati il y avait bon, na kati bando osomba, mais il y avait aussi à manger, tout ça. Mais déjà accueil, voilà. Mais est-ce que cette fois-ci kuna toleka na bachampagne, na bawhisky, bachampagne oyebi kaka, ezalaki lisusu babière locale na Showbuzz ezalaki te. Mais na entrée wana, accueil oyo ezalaki wana, c'était époustouflante. En tout cas, c'était très bien passé. Bato okomi, omeli mwa champagne, ozwi photo nde tosalaka na Pullman, ozwi photo, okoti, baorienté, bapesi yo placement tranquille. Et lui, l'artiste, ntango amati na podium, en tout cas il a respecté en tout cas code dress ya jour wana ye moko. Na biso ya mabe ya mabe, basi presque to ya kitoko Basanganaki. Opéra kokodila so mbote na ye jour wana, ye moko artiste, même façon oyo alatelaki, même façon oyo ase présentaki liboso na biso, non, laisse tomber. Déjà komona ye esalaki biso diabe. Omoni artiste, normalement so na podium, faut odégageaka énergie moko positif, faut dégager eloko moko eza positif. Alors Fally aza bongo. Fally, ntango alekaki na matin na scène, abandaki kodégager eloko moko ezali tellement positif que tout le monde était dans la joie, était dans la joie, bien que bato bazalaki na mwa charisme na début ya concert. Taka 500 $, donc t'as fait 500 $ na mwana lobi, donc il y avait tellement, classique. Il y avait tellement beaucoup de patrons que bata mbongo ya ville ya Kinshasa, bata mbongo ya ville ya Brazzaville, en tout cas ba 1K 1K base retrouve na kati ya salle wana. Na biso charisme oyo. Donc omona non, na babiso to na balare te, mais tellement que le bonheur est contagieux, donc contagieux babiso tout et surtout. Te, nga na filme te, nga bina na début ya concert na suka concert moko na nzembo liboso, donc ebandika nga si ekenda osila na obina binaka esi na mo aigle ando comprendre te. C'est-à-dire que mona nzembo liboso ebandi si esili na ndo obinaka. Pourquoi? Parce que j'ai la joie quand je vois Fally, tu vois. Ça me fait du bien quand je le vois, et surtout que quand on a la joie, namonaki na esengo et qu'événement bongo est réussir. Ce qui fait que omona epesaka nga bajoie na yemba na obina et je me sens du bien. Non, je sens vraiment que naza pene tokos quoi. Na début bato bazalaki na charisme, oyebi kaka charisme, tout ça, mais sikoyo tellement musique afali eza musique afali, ato te charisme ntina mino. Oh, yo moto ofungama na yo comprendre. Ya ye un moment sikoyo bato base déchaînaki wana, yaki mabe ti bomoni bamillion bamama likolo ya podium wana. Napesi Mathurin Chananga, nkolo nzembo ya Je t'aime, mbote. En tout cas, asala démonstration ya dollar jour wana. C'est lui qui est en noir. Ouais, celui qui est en noir. Asala démonstration de dollar. Namona ba liboso mama na liboso namona ba mise ba lias olia ba billet. Ba ba lias ya. Oh, ye nde ba. Namona yo te ba lias ya ba billet. Donc, ba lias ya ba dollar. Après ça, namona susu vi na biso mwana patron de patron Dungu Zidane le charismatique, c'était donc eyaki mabe. Dungu Zidane ayebita bambe ba 20 000, ba 30 000, naye te soko mena ba 50 000 mpo yando ntinda bato kaka oyo abambi 5 000, atindi oyo abambi 10 000, atindi oyo abambi 2 000, oyo atindi oyo abambi 3 000. Après tomoni baya biso bato ato h bato ebele bamataki wana bavi na biso bavon lengelo yango nayebaka te vi nanga na nalaka bongo jour wana vi nanga bavon lengelo ni babambeli mbongo. Topesa no suleka okapa zozombota po tocontinue na ye biso. Aza ye aza ye nayebi te naloba neti nde Motema pembe lokola nasilisa miliki. po moni par ya nde aza na ntango na dédicace nanga na dédicace na à l'aise. Dédicace. Tala depuis monsieur bana na dédicace. Dédicace na yango teka na kati yo, dédicace nano. Nasilisa na kodédicace Zoya motema lokola miliki. Tout mwamba derrière suleka Zoya. okapa zozo. Donc na jour wana nayebi ete ke bave na ngai bavon lengelo baka na bambongo bongo, ozo comprendre. Et puis siko place na ngai na dédicace Zoya yango yo osotai ngai par Zuzu Sule Kauka motema pembe lokola miliki, ya pas de ya pas de Sule Kauka, Sule Kauka, ministre chargé des affaires très très difficile et même. Impossible et très compliqué. Namonaki on joue à concert wana, amoni nga Alex na otambola tambola, mais Alex ozotambola tambola boye ndeni ozwa bouteille champagne kuna 230 $. Soya moto asombaki yango par Zozo. On va évoluer, je suis avec Alex Donc en Wechi. gros elekaki kitoko makasi, en gros elekaki vraiment bien et les gens bazalaki ya kosepela comme la fois passée. Moni tozalaki na yo la fois passée nde bato bakota na esengo, nde babima na esengo et bato bazongi en toute sécurité et tout s'était très bien passé. Encore une fois, félicitations à Fally Ipupa et merci pour la joie oyo apesa biso joie. Alexis Wetch, on reste toujours sur les concerts qui s'est passé le 25, mais Alexis, tokozaka na bonheur, bonheur te, il y a eu peut-être des imperfections, hein, il y a des gens aussi qui relatent des trucs, je sais pas toi qui étais là, au gros c'est oh yo mona qui vraiment qui non artiste à la prochaine fois ça la boye, fois meka kobongisa boye, fois bakisa boye, fois longola boye, hein, oyebisa biso no nayebi Les ke gens vont, les gens vont toujours relater. Yenda napesi yo mpe Les gens mbote. Vont toujours relater parce que c'est Fally, tu vois. C'est normal, c'est Fally. Mais au lieu de ba relater, Mama Fally, moi je pense que il faut ba sal ba toi na ba ba relater Mama Fally, ou ba ba luka faille ce que ça qui ba yebisa ba musicien na ba beta ba concert comme ça, ba tala pe so ba beta parfaitement bien. Donc biso en tout cas ngai il on a reproché Aigle moko. En tout cas à doser moi moke kobinisa ba mama mikolo makasi bongo eza bien te. Ba mama Alex, azobina tozolobela makasi, ba donc, imperfection ya concert. Te, imperfection ezalaki te, mais ngai sikoyo namona niveau Bato balobi ah, balobi son, bato babimisi biloko ebele C'est ebele. Faux et archi faux côté son. Pourquoi badirect eza bolande badirect te? Déjà na direct moto ayoka son nga nga asala direct, donc bato bakumisa déjà son na direct. Bon sikoyo Guy biso Lukoki. Bon sikoyo biso bato ayaki sur place, ozo comprendre bien que baalia na technique ezangaka te. Si, Peut-être si. na début wana mosusu La technique, c'est micro ya caprice, hein. micro ya Aigle na début wana, je crois 2 ou 3 minutes à concert eratai mwa ndambo. Donc à part ça, en tout cas tout ezalaki bien, tout ezalaki au carré du début jusqu'à la fin. Esengo na esengo, joie, gaieté, enjaillement ezalaki au rendez-vous. Donc imperfection wana namoni eza te, mais on a remarqué eza ke bamama na bapapa bazobina, donc bato kuna ezalaki nde somo wana mare amilongoli na po. Oyo toyokanaki fo ya kozwa ngai et puis tokende. Nyonso ndeni. Falo ya ozwa ngai, yo komi otambola sa ngai boye na ocomprendre te. Il fallait. Je suis avec Alex Tueti, Moïse Pambou, j'étais sali na kati ya Hollande. Nga azalaka célibataire endurci aya. Et après les concerts, on a vu l'artiste. Baka célibataire, bato tu baproposant no baosilika. Basala nini? Baosilika Paul, bato engagé, oengagé te? Non, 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 non. Baengagé ata moto moko te? Non, non. Ata moko te? Ata moko eza te. Batomboki etali. Bapanyanaka. Après le concert, on a vu l'artiste Fally Ipupa en dîner chez Souley Kauka par Zouzou Motema Pembe avec le joueur Tiram Tebite. Ezalaki na kaka détente après concert ou bien bafan na bango faire play, je sais pas, Alexis Wetchi, yo nde ozalaka Ouais, vraiment bato détente, hein. kuna. Détente, omoni Aigle azo travailler trop. A travaillé tellement trop que à un moment esenga fo asala un peu détente. Ah moto mama. Ba biso tout so to travailler trop esenga fo opema. Alors ce que Aigle Fally Ipupa amuta ba boîte de nuit te, trop te, amuta ba bar bar te, amutu ya Bar kana Macron, hein. Donc a biloko wana te, on comprend. Wana ki terrasse ya ki bar te. Donc, a Bar na terrasse différence très ezala nde. différent. Terrasse ya esika, ya, biloko za vraiment libanda relax, relax quoi. Bar za 4, bar ya biloko ya na 4. Donc c'est vraiment très différent. Ok, merci pour la Aigle correction. aza moto ba biloko wana te. Ozo comprendre. Aigle aza moto oyo aza casanière. Alobang déjà yo moko. Ya omona tant on a qui ne fait qu'à travailler trop, yo momo. Casanière, il faut que ça Concert. la définition, hein. Casanière ngela c'est moto a trop ndako. Ok. Moto a trop na palais. Donc moni neti par exemple ba restaurant plutôt ba, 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 après ba concert wana au monde comment est-ce qu'il a travaillé, il a comment est-ce qu'il a donné l'énergie à bête concert après une semaine avec ce concert, le concert mini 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 avant bêta, avant qu'il ne tourne, avant qu'il ne peut-être au bêta sur les 27 et si vraiment ba détente wana bon, et on peut pas détente moi vite faire pour le moment mais c'est quand même important. Azali na joueur avec un tiram tiram ba ba ebi a jouer en France. Donc bato basala pena lokumu en France quoi, bato basala lokumu en France na ndenge solo. Ok. Ozo comprendre ba africain oyo basala lokumu en France na ndenge solo, batikala Ba Dadju, jamais, ba Gims. batikala jamais, batikala jamais kosilikela Mwana France. papa Wemba susu na. Omoni neti batiram, batikala jamais kosilikela France jour mosusu mpona likambo boye, mpona quoi que ce soit. Ok. Mais baza bato baservi France Là, na tu fais ndenge allusion à solo. qui? Je fais allusion en personne, je parle, non, ça va vie, non, ba makambo ndenge ezaleli. Donc c'est-à-dire que batiram ba ba joueur ya minene oyo bazwa Coupe du Monde en Pourquoi France. ba Youssoupha? Donc on a mis 900, non, il y en a 1998, hein, Ba Gims, 98, ba donc, Dadju. voilà. Non, non, Ba tu Nino. peux plus par exemple bato, on a loba non makambo ya tira. On comprend? Ba Youssoupha, Youssoupha a congolais. Oui, et puis bato ba sala honneur, o ba Ba sala teka. honneur, oui, ba sala honneur en France. Ba On s'en Gims, comprend. ba Youssoupha. Ba Dadju, ba Nino, tout Gims. ça. Omona ba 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 Naza, ba Gims. Kid Black, on comprend? Gims. Ba bato oyo ba sala Mais nous peine autant rappel en qu'on voit France. Gims Alexis On Wetchi. comprend. Donc omoni, il y a un moment qu'il fallait vendre na tiram, ti ba sona tiram ba partager pour aigle yo biti wana bato na ye. Ba lié, ba mêlé, ba par jouer, ya soulé kauka. Ba lexi moi temps entre bango, ba papa mo pasula bazaki wana, ba koko dilaso bazaki wana, ba Opéra, Eji, mutu na nga moko. ba Eji bazaki wana, ba Fego bazaki wana, ba Manon, ba Ika, c'est-à-dire ceinture ya aigle. Et puis, ba va na bango pour na ko se détendre pour musala eza eza liboso kozela biso tellement que il faut bon moment ya détente ezala. Alors ça un peu bien, tout le monde qui on a image ndenge tamboli tamboli donc ça très bien. Mais presque Fally de monde kaka linga ozana bato minene. To Alingi komona te. na Macron, to mona na ba dîner ya bato minene, ba défilé de mode. Fally alingi te. Entourage ye kaka. Fally te alingi te. Bato nde balingaka mpe kozala na ye. Fally Oh, alingi te. bato nde balingaka Yoka, kozala na ye. yoka, non, maman. Ok. S'il vous plaît, faut bo, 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 ça les formes en boue. Bon, nous comprendre qui est Fally, s'il vous plaît. En tout cas, Ok. je vous demande ça. En tout cas, s'il vous plaît. Fally monene fort. Et là, le bien, le bien, le bien, alingaka te. Alingaka te. Aza monene. Ok. Aza monene, rang na ye ya mwana, ya ozala na bato ya minene. Ok. Comprendre. Et puis, ils ont bato miso minene nde balukaka Fally. N'oublie pas, il y a eu un, je crois en 2017, so combien Fally abengisa ba joueur toi minene tono banga n'époque on a na Kinshasa abeta ba na compte à fondation. Abengisa ba Yaya Touré, abengisa ba, abengisa ba Adebayor, abengisa ba Drogba, abengisa ba tona tout ba joueur tout ba, ba Gervinho ba ka Kinshasa. Pourquoi ils ont humilié na ye, ba camarade na ye. Fallait ça monene makasi. Donc nde olobaki non, alingaka kozala na bato ya minene, oyo babongo ndenge nini. Ye aza monene. Aza monene, eza ta alingaka, eza humilié na ye nde yango wana. So oza mwana, motu moko boye, oh, na minimiser te, mais so moto aminimiser. Humilié na oyo ozala na ba minimiser. So oza mécanicien, oza na ba mécanicien. Bo so oza diamber. So oza diamber, oza na tabangi. Comprendre? So oza motu moko boye, oza artiste ya monene, oza na ba artiste ya minene, oza artiste ya moke, oza artiste ya mike. Milieu ya Fally yango wana, na bato ya minene wana, po aza monene, azaka chaque année na ba 50 personnalités oyo babimaka na Afrique A. Oyo moto oyo okanisa neti bato oyo Fally alingaka na bango ba minene, oyo babimaka pe te na liste wana. Ozo comprendre? Aza monene fort. Yango faut bolongola équivoque oyo bongo ya okanisaka ke Fally, bomesana na ye, quoi. Tomesana nde na ye. Mosu azali ndenge ata azali ata burkinabé, donc tobangi na niveau moko. Baivoirien bakoma kosengi na bagambo. Soki ata angolais ayiki, ata gabonais to azali ndenge kaka ata moto ya Congo Brazzaville awa na biso, niveau tongo tolobanga ye eza nde mosusu, mpo aza monene ya kosala blague te. Asalaka honneur ya continent mpe ya partie ya monene ya Afrique francophone. Lelo aza numéro 1. Donc voilà un peu. Donc milieu na yango wana, azalaka na babuna boy, azalaka na baacteur ya film, ata minene yango na R Kelly elo camarade. Apeti ne bawiski. Bawiski. Mama se mama esi motema jansi maesi force Italia. Là je vois Moïse Pambo na kati ya Hollande. Bato bamusicien ebele bawelelaka welelaka a oyoki liboso na ezalaka ke tovandi bojuma okumisa so koma musicien mo bato tondo banga bango fort. Taka sikoyo tovanda boye, basemo bato ndokumisa bapasi na babenji fort pasi oyo bapasi na babenji bango kaka bato boyo normal. Falaki asani featuring na Benji, bato bana babodokumisa Davido, Wizkid, nzoka bana bapetisa Fally. Tovanda bakumisa so bato moko boye, nzoka bango bato moko boye. Donc Fally nde moto akosalaki to nomona bastar wana normal. Na kala awa bamisien nyonso bandokumisa bastar mo bazanga na bango ntina mwa misien mwa mokie me bayokumisa a taka. Tovanda na mboka oyo bakumisa biso moto oyo Shaggy, ah oui, a grand, mais ce que ofandaki nabeta mwa featuring na R Kelly. Te, na époque wana Shaggy, ntango Virgin Ntsana napesi ye mbote, ayaki kobetisa ye awa, ezalaki Shaggy azalaki grand. Donc il faut appeler les chats par son nom. R Kelly banda azala R Kelly, Shaggy banda azala Shaggy, R Kelly aleka ye kaka. R Kelly aza king of On va évoluer. R Kelly aza king of R&B na monde. Omoni batia king of pop epa Michael Jackson. Pas Michael Jackson, yeso ya R&B. On va évoluer. Tosangisa na monde, totya R Kelly numéro 2 ya bamusicien, numéro 1 Michael, numéro 2 R Kelly, peut-être numéro 3 Fally. Ah. Ok, numéro 3 Fally. Oyebi nga na okamwa nde oyebi nga na baargument mosusu na kolakisa. To évolue na ke na deuxième. Est ce que oyebi nga na baargument mosusu na kolakisa oke Fally aleki Michael Jackson? Oh, nga na Makongi derrière la caméra, eh, Giluko Kingenda, papa français, ozoka makambo Alexis Wetch azoloba. Na sérieux, yana bapoint mosusu, Fally aleki Michael Jackson. Na kati na baquestion na ngai, démontre biso bapoint wana. Oyebi ke Michael Jackson achangea mpo na ye mpo akóma pembe mpo attirer popularité ya mindele envers ye. Ok. On comprend. Excuse, makongi répondre Idor Bokwala. Numéro 1 ya bacomplexe na mokili ya Michael Jackson achangea peau na ye mpona koattirer population publique moko ya bato ya pembe. On comprend? To mpe to mpona koappuyer succès na ye mata, asala bazolo, asala mobilebele. Fally asala eloko te, aza kaka nde aza Fally bongo, mais mindele balingaki. Ozo comprendre? Donc nalobi te aleki Michael Jackson na nyonso, mais aa na bapoint Fally ape na mwa point na ye oyo alekeli mpe mwa Michael na ndenge na ye. Opesi déjà ya liboso et puis ya mibale. Ya liboso na nka yango wana. Ntango yango mpe namoni ozano nango. Comme ça on va évoluer. Mama se mama yasi motema agence mayasi force à Italia, napesi oyo bamote mère de mère. Là je vois directement ma mami préférée, Nana Boduga motema vie edi badiata. Alex Wechi, pesanga siko baprogramme ya bino. Est ce que ndenge bobeti baconcert, bopemi toza na biso na bino na Kine ou bien baprogramme eza ndenge? Te, l'artiste Fally Ipupa Elera Imago atrouva soli programme ezangaka toujours te. Boyebi lelo aza le seul artiste oyo aza kose produire du matin midi soir, le seul artiste oyo azobeta, azomema drapeau na biso na mokili mobima très valablement. Baprogramme ekozanga te. Fally Ipupa, programme oyo toyebi jusque là ya concert le 27, bien que na concert oyo ya plus, ya plus VIP tobeta ya 500 $, annonçaki tournée ya Amérique d'ici d'Amérique du Nord, annonçaki mpe tournée ya Afrique, annonçaki mpe tournée ya Europe. Ozo comprendre? Donc baprogramme eza ebele, mais oyo biso toyebi date oyo eza officielle jusque là eza le 27 mai na Brazzaville, na stade Alphonse Massamba Deba. Bana bana Brazzaville, bozela l'artiste Fally Ipupa bientôt. Brazzaville ezozala, ezokoma mpe ezozala sous les airs de saveur bilenge ya Bibi de la Reine Taro. Tokata koyoka mbo tokata te, mais oyo tozwaka opportunité to mpe chance te oyoka yango na martyr, tokoyoka yango sikoyo na stade ya Masamba Deba. Bilenge bamede, tokoyoka yango sikoyo kote kuna na biso Brazzaville. Jour wana les gens sauront qui est réellement Fally. Bato baoyeba vraiment Fally jour wana, parce que jour wana spectacle eza réservé wana osakana te. Motu tout rêve na eza yemba mede na kati ya stade, motu tout parce que naoyeba te tosala ndeni bawarrior toko bamillion. Nayebi te tosala ndeni yango. Nasengaki na Aigle nde naoloba toujours ke batila biso ba babenga yango nini, bapanneau géant libanda. Ocomprendre, batia so bapanneau géant libanda. Tozobanga étouffement na encombrement ya Stade de Martyr ya kosalama. Même pas, même pas étouffement te. En fait, eza mpo bato bakota te, oyo bazwa opportunité ya kokota te, batala ata concert live libanda à partir ya baécran géant, esala bango bien. Kuna mpe ozala? Nazala, nazanga. Biso déjà d'ici là tozotraverse, tokende kobanda promotion. Aigle, vraiment, soki osali makambo na ye na Tchad na okende. Kuna coupage. Ezalata na Tchad na okende. Ata Tchad okende, tozobanda. Ata Botswana, ata Djibouti. Ye asololaka na ye kilo te quoi. Donc ye soki osali vraiment makambo na ye ndenge esengeli, bokozwa ya bino. Aza professionnel. Ouais, c'est une question de professionnalisme et de nini kutu tolobaka? Et d'organisation. Et d'organisation. Tokende baconférence mosusu bien, conférence esili, via kiti na ye, bino mpe moke. Yo tembe. Wana azali na mozesi bako, yo ozonga nde nini? Pardon, on va évoluer. Alex Wechisco, musique yango nazoyeba te. Fally kaka nde motu fo abeta, aya kobetelaka biso, parce que bato mosusu bazobeta te. Nazoyeba te. Ferre Gola, tozomona ye azobeta baconcert te. Ozwi baFabregas, concert te. Bapapa Chéri, bade match eza na marché, concert ezobeta te. Koffi Olomide ye aza na ye na Poto. Tozoyeba te, musique yango ya Kongo ezokende na kokufa bien ndeni. C'est un danger. Napesi vie nanga Zacle, vie nanga Zakari Bababa Sewishia. Topesi ye mbote, tote kozala na conférence. Mokolo idéologie Wishia Zakari Bababa so ekulutu na napesi mbote. Alobaki eloko, alobi azolinga bato ko afali baata 10 nde ezala na banigérien, parce que boye eza danger, eza danger makasi, parce que lelo so Aigle a décidé ke atika musique, po aza moto akola mpo alamuki boye, asali déjà nyonso. Fally ana eloko moko ta koluka asala kaka na vie na ye te, asali presque tout. Akolobaki non, natiki nanga lelo mpo namoni ke nasala mama nanga misusu. Musique oyo Lakinda, je te dis vrai, ekosala mpena shit oyo babenga yango bachute libre, chute libre na boum, ekwei, tozongi na ghetto. Ah oui. Pourquoi Fally atiki musique? Si, tozonga mpena na ghetto. Yango moni eza toloba ebongo, yango moni nga mpe nalobaka eza danger, eza bien te. Alex, yo solo bango place. Ferre Gola aza, Ferre Gola yema na franc congolais. Ah. Yo moto otsoba a tout à l'heure ke aobeta te. Te, ata azobeta te, me koloba te ke soki Fally abeti te, ekosila. Ah, Alex Wechi. Nabi nga franchement na posa na loba mama bato te, mpe natanga makoma bato. Te, me nayebi so Ferre Gola azali, baFabregas baza, baKoffi Olomide aza nanu makasi jusqu'à présent, il continue à se produire, baJB Mpiana, baWerrason, baHéritier Watanabe. Bafina so bawe ensemble wana, bamikolo wana te, parce que bango basali époque nango, tolonga na bango. Époque nango ozoloba basili. Te, tolongola bango s'il te plaît. Totya na bato oyo baa na sikoyo na époque oyo toza lelo, baosala ndeti nini na musique na biso? Héritier Watanabe, album ne mi-ange mi-démon na mosusu wana, ti lelo eza kaka na marché, ezobeta. Non, kozala marché eza problème te. Na félicitaki la fois passée, abetaki album ya bien. Maintenant balelo siko siko baosala nini? Baya titi, bato wana totangi baosala nini? Ya titi nde nani? Nga mona yebi moto yango oloba aka parmi bato otangi wana. Héritier na Ferre na mibale wana. Te, aka parmi bato otangi. Eza na bien mibale wana. Te, na otangi ma trois personnes. Héritier, Ferre Gola, Fabregas. Ya titi, ya titi ntango bawario bayebi déjà, bayebi déjà ya titi so ya nani, ya titi bato. Na misato wana ntangi ya titi aza. Bato baofingaka fingaka nga na se elongi nanga, epesaka bato ya titi kanda na comprendre te. En fait, neti ya titi, ya titi ndenge aza wana, neti ye par exemple a inutile na musique na biso pour le moment. Si ya inutile makasi, pourquoi? Parce que azosala ba effort, bon, nayebi te so asala ba effort, mais aobimisa babiloko vaike vaike, esimbaka simbaka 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 te. Eloko ne moko te azobimisa oyo même même biso population congolaise tokonsoma yango bien. Moni neti ya titi, donc biso moko population congolaise toaja na difficulté ya kolinga nzembo ne. Biso moko population congolaise toana na problème ya kolinga musique nazosala, ozo comprendre? Ebongo sikoyo libanda aosala ngo ndeni? Et c'est ce qui fait même que même baproducteur bazwa ye te, ozo comprendre? Azoyeba te ndeti sikoyo asala nini, mayele esili ye, ozo comprendre. Wana ye Titi wana aza na Héritier Ferre Gola. Nga komona yango Ya Titi nde aza na kati wana. Lukode eyeba bato baotala bayebi jake ya Okomelanga na kombo ya Titi wana na code. Ya Titi, moi je pense que il faut abeta musique, on comprend, okay. À concentrer boulot na ye, c'est très important. Ce qui est sûr pour le moment, toaka na Fally na likolo wana, et puis na nsima toana baleki na. Est ce que oyebi ke Gaz Mawete aleki ya Titi? Ah? Gaz Mawete aleki ya Titi mosika. Mais yo namoni ti soki okoplace Gaz après Fally, c'est Gaz na mboka oyo na liro makambo ezokende. Oui, ali tokende, ali tokende lelo après Fally. So oleki ata oleki ba quelque étage, tokotia Gaz Mawete, comprendre. Oui, Gaz Mawete aleki bato ebele. Kolanda te nde bazala na baorchestre, nde babenga bango baprise. Gaz aleki bango na bachiffre, na mama ebele, na baproduction, na batournée. Gaz aleki bango. Gaz ndenge azala na Gaz, abeta baproduction ebele koleka baya Titi wana. Ya Titi akaramika bango na préparé événement monene, mais bana bato bakosuka wapi? Bana bato ozala na bango bakosuka wapi? Donc il faut yeba mpe il faut ndima ke lelo so Fally aza te, musique na biso ezonga na ghetto. Azwa relève ndeni na mpe ya mokolo. Bato fo azwa relève ya bajeune oyo bazoya. Ya Titi ere osala makambo ya yango sikoyo nde ya Titi fani osala mambo. En parlant des événements, Alex. Ya Titi bangi pale pale bangi pale fufu pale bangi pale répétition pale. Donc bango na mintu bango na étape wana. Ndima ke lelo so Fally aza te, musique na biso ezonga na ghetto. Nde Aigle aloba na podium martyr ke la relève est assurée à partir ya Gaz Mawete. Ah, peut-être Gaz Mawete nde akozwa relève wana na bagali ba bagénération sika. Topesi bango to chance, ba Innoss'B, comprendre. Namoni na yo na Innoss'B, problème eza nango te. Te, nga na problème na Innoss'B ndeni? Te, mpo balobaka mankaka Aigle te, mpo na yebi oza warrior. Innoss'B acomprena déjà. Yo mona asala so babétise wana. Asala banini? Acomprena ke batiti baya Titi batiaka na erreur, bavie na bu batiaka na erreur. Acomprena eloko wana, alinga lisusu mama ya polémique te. Landela ye bien. Po biso toka bien éduqué. Biso avant tos'attaquer epa mutu, il faut mutu wana as'attaquer Aigle. So otake no so Aigle te, oloba so mama Aigle nino mabe te, ofinga no so Aigle te, tokipe ope te nde tokipe mpe Innoss'B te. Pour on a compris que il a compris à comprendre que ti succès sila ye boye eya mpona baya Titi. Succès sila. Oui, succès Nikita. Mais yo ocontredire nga te. So otuni nga succès ya Innoss'B ya yo mpe na ya lelo, omonaki ya différent. Succès ya Pola to succès ya Pola na ya lelo, très différent, ocomprendre. Akiti, mais aza koessayer ya koremonter et on lui donne toute la chance parce que aza na jeune. Omoni avantage nesko yango wana mpe na mwa jeune. So baya Titi, bato wana tu bamisala mosusu badia bamikolo bamikolo mikolo mikolo. Fally, Aigle na époque na bango sikoyo, na génération na bango oyo, donc Aigle asotele bango premier na ndenge moko osakana te. Pourquoi? Parce que ntango Aigle afongolaki nzela, bango olie balanda nzela Aigle, bango basalaka erreur moko boye ya kocritiquer Aigle. Yango moni batikali tikali tikali. So balanda na bango ka ye, bakota complexe bafeaturing na Aigle te, bakota complexe Aigle osala te. Mais lelo bananga bazango mpe mwa bien, peut-être bango azango nde mwana Aigle te, mais bango azalaka quand même mwa, on comprend. Donc totia mpe mwa numéro 2, aza mwa numéro 3. Ata sikoyo lelo toa na numéro 2 te, toa na numéro 3 te, toa na numéro 4 te, toa na mutu te. Te na bi Gaz nakoki Gaz après Aigle, après Aigle. Soki tobi totia po numéro 2 aza te, tobi totia mutu moko akoya na nsima wana, ekozala Gaz. Pourquoi ezala Gaz? Parce que Aigle na podium obaki relève eza assure. Donc mpoka alobaki na Gaz, seke eza kaka Gaz, ekoki ozala inosa te, seke kaka Gaz. Aigle aboyi na sentiment te na longi te, eza pio petit na ye. Non, non, aboyi yo mona mablongo. Gaz asala te. Gaz azwa ja free mat ya Titi na azwa free mat. Bongo Innocent? Toto na tendende azwa na free mat, on comprend. Moto ye? Toto na tendende, nabi moto te, nabi toto na tendende. Ça veut dire quoi? Komba motu moko abe bamusicien na biso tonga nango ye bazwa na afrima te, bamusicien baza. Opesa basurnom na bato, Alexi. Bavie nabu kaka yo, batiti yo, bamambenga batontenende. Alexi, c'est pas bien ça, Alexi. Mambenga mpe non, nazwa afrima te. Gaz sikoyo azwa bafrima wana. Gaz aza na babiloko wana tu, Gaz aza mystique. Inosa mpe aza na barécompense. Oui, Innoss'B mpe aza. Donc après Fabregas mpe aza na deux disques d'or certifié. te. Tika kokotisa koma bato biso to bamama mosusu tobeta mama musique na bato baotala biso bacomprendre musique akongo ekende. Tozala te mpona kosala bavandi. Mais nalobi ye mpe aza na récompense. Bamama na ye te mpo barécompense noloba eza barécompense ya baventure, bato balingaka yango te papa. Soki mpe mama ozo comprendre, ayebiki akosaka bato na mama alobaka badisque d'or wana, kokotisa yango te mpo ekoma polémique. Aleka kuna mpo yango olekela biso émission, olekela biso émission kuna, oswanela biso mosusu, toswananga biso na ye. Biso la fois passée, ntango olekela biso émission, tokime mama, tolingaki yango te. Bobetaki yango kakipa. Suka na kakipa, tocomprenait que aluka succès. Non, ye avoyagera quand même na économique te, il faut un peu de respect. Un peu de respect. Te, yabi avoyagera na économique te, avoyagera na business class. Problème te, essentiel eza que wana Robino Mondi boye nde économique. Bango to bakóma na destination. Problème eza kovoyage na business class te, problème eza que beta musique. Lelo Robino aleki, Robino aleki mosika. Bon, lelo en fait, normalement bamusicien, il faut comparer, il faut d'abord musique, non, on comprend. Okay. Il faut musique, musique comme ça, la musique soki tokos okomo ya tsiko na bien matériel que na vivre abona zong sabu. Yo musique okoka susto diembeli ka kota bien matériel, mais ça yo wande tso ça yo. So pe business class on matin ça yo. Après musique, oza plus important pour na biso pe ba mélomane to landa ba musique. Comprends? Robin ata matani na économie, eza problème te, mais na musique, Robin a liqué. C'est ça l'important. Robin a filé. Bina fait pas liqué. Mais faire un moine au yabimi. Problème te bon monde il on interdit moi les cas papa. Bina fait pas liqué. Yo zo mona te que bina fait des albums bêta ça un succès. Yo mona bina fait la Ben a fini qu'on a fait si on beauté. On avait même rendez-vous aujourd'hui. Mais la kala ça on a bien bien to bina to se plan on va dire moto va prendre ba ba me poison antidote bien mais akoka sauter. On a retraite bien. Ya zo retraite zo jeune, assez fort, assez fort abeta beta. Ya titi kuta zo non relève te ka ni ka ni mto zo retraite. Ya titi zo retraite ka ni zo retraite. Ah zo retraite. Tu sais que ce que tu fais là ce n'est pas bien. Je fais quoi? Ya ko surnommer bato ba titi ba vient na na surnommer bato te na préféré na ngande ko kolobaka bongo pour na ko éviter ba problème. Ah, comprendre. On va évoluer Alex Wetchi. Bah événement peu le but le bel maramba ba concert pourquoi bazo beta te et tout, mais artiste Ferre Gola aza na concert le 30 juin ou bien le 24 si je me trompe pas na kati ya stade des Martyrs. Façon ma mongo zo kende, est-ce que zo mona vraiment que concert wana ko zala ou bien ko zala ko ça ezada na lo bon combien de fois ko ça Alexis et ko zala te aza quand même nkolo akoya kokosa te liboso ba projecteur akosa ka bongo akosa biso ke orbeta na palais du peuple beta te. A cause biso beta na casino de Paris a beta te, a cause biso beta Bercy a beta te, a cause biso beta Olympia beta te, a cause mamuto lo ba cause a cause ni kana ba production na mamu etali ba production. O pa cause les sous-sous. A beta ta. Concert en exact. Alexis, vous avez avec beaucoup d'assurance boy comme mais na bino liboso mon stade des Martyrs na bisa bino déjà que na bisa bino que je vous avais dit que musicien qui ngani boy a robeta stade mais a tourne sa tête on a peut-être bobenga un prophète open up sabino a kobeta te a ko sa obeta ni stade de Martyrs wana musicien o kango ebiti ebi za okanga baza ko renouveler on ba bongisa ngo pona jeu francophonie tout ça peut-être d'ici là oh non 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 tant que analyste non bon sentiment te non bon tant qu'analyste a obeta te mais to souhaita beta. Seulement que date pour nous peut-être fois beta na fin du mois année prochaine, mais les 24 wana au bolobia na beta ti a ko ça a beta ta bon côté ba mon concert a ko ça moi trop quoi a beta ta et là on a ba petite derrière au ko ça eza ndi parce que azo ko ça par rapport à quoi ko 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 ta te mbongo eza te ou bien te ndeni bo sala nde mabe bo mo lakise bo mo sala nde bo kokanisa te bo tsana mutu na que azalaka ndenge mona aigle. OK. On comprend qu'il y a un rival à aigle. Il y a un moment tant aigle on peut se battre na solo zo betaka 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 na ye. Yé pas zo ngapo ala sabato ke yé pe aza toujours na page ke yé pe aza musicien. Au mona ani ko ko sabadat. OK. Et si ko mabe non zaka ke po ezo longolo crédibilité. Pe ba fan no ba ba yo mona te ba voice ben ba fan ba réclamer. Surtout bureau pe abeta ta concert monta ya bonga créa ta ko créa créa te abeta bazo lela. Ozo comprendre? Mi balobi ba bureau na ye olie bayaka kolobelaka makambo na ye, makambo ya orchestre, bango bayaka kotake beaucoup plus. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Makambo ya bato mosusu. Bato balobaka nde mama bureau wana alingi na ye koyoka te. Seki mama bato nde basala eza balinga ye alinga yango. Parce que comment est-ce que yo oza na ba événement na soi disant entre guillemets? Parce que omona mpe ke événement na lokuta oyo olobanga genre soki ezalaki événement ya solo anga ayebisa bato na ye na place baleka bafinga Alexis Wetchi to bafinga artiste mosusu. Il a fallu basala promotion ya eloko na bango baobeta, mais baosala promotion na bango te. Bango baolekaka bandi bafinga Alex, bafingi Alex, bafingi Alex, basisi bafingi, bafingi fingi bamusicien, tout ça, tout ça. Après bakei na bango bongo na bakolobela ata momo nango ya concert te. Kwa lokuta na bakosi bato wana, comprendre? Et ça montre encore que eza lokuta ke babeta na bango te. Donc voilà. Merci, on va évoluer avec Alex Wetchi, chef de garde des Warriors. Et il m'a fait plaisir ce soir d'être avec lui. Nous, on est déjà 18h, on est en train d'évoluer. Alex Wetchi, makambo tozo yoka ya Maître Gims ezo tourner moko na ampleur moko emblématique. Il paraît-il que Gims a unfollow Fally sur Instagram, Fally peut unfollow Gims. Tozo ba est-ce que bazaki kolanda na réseaux sociaux ou comment? Déjà c'est faux et archi faux. OK. Gims atika jamais ko follow Fally. Fally atika jamais ko follow Gims. OK. Eza ba rumeur, c'est faux. C'est faux. C'est faux, mais moi, il n'y a pas maté Alexis Wetchi. C'est faux, c'est faux, maman, il n'y a pas de C'est faux. C'est faux. Batikala ko se suivre. Ko se suivre été. Bon, donc, mais bazana on bien, mais batikala jamais ko se suivre, ça c'est faux. Mais tout le monde a bango bazala bien tout le temps ensemble. Donc tu balandana na bango te na ba réseaux sociaux, ça n'a apparence kaka. Balandana te. Oh qui pire vient qui pire. On comprend te que na invité au ba mambo ya ya ndeko na biso wana tosoma mosusu, s'il te plaît. Oh, tosoma mosusu pour la ligne, c'est notre frère, c'est un Congolais comme nous. Si, si, il mais est à la, il fait l'actualité. Si, mais non, non, préfère tosoma mosusu parce que biso to na tenter ya fula bato lisusu omoni. Kofula bato. To na tenter ya opesa bato babeki, bato oyo bakomi nde ya kokwea. Alexis, on parle de Maître Gims là. Ozoyi ba question na bandela. Ogamani. Mais on parle de Maître Gims quand même. Gandhi. Ozo bokoki kofula Gandhi. bato. Moto oyo ya Gandhi. Ben oui. Gandhi Juna yet. Oui. Alors le bana yet. Ah, Alex. Donc yo na boyi na ngasiko. Neti mono boyi boyi na tiki na ba suti na boyi kasi. Te na ba ete. Attends, je nazu ba apaisement na nyonso. Te okamusi ngozo le ba ozo bato ba baza déjà là ya kobuka na boko pesa mo ba bekite. Yo na bi peut-être ozo ba te question na bandela parce que j'ai pas de Maître Gims. La kinda na boyi. Na bande lisusu. Ton attente, ton opesa bato oyo ba bukani déjà ba beki, to bato ba sili déjà to ba okena osila. To pesa bango actualité en félé, to notoriété en félé. To boyi cette fois-ci, to lingi lisusu te. Maître Gims, To c'est boyi. Sili. S'il te plaît, réponds-moi quand même, Alexis. Tu es mon invité, tu es sur mon plateau. Mais est-ce que, à part question, tu reçois la sous-question, s'il vous plaît? Non, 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 les questions, avec beaucoup de respect que je te dois, tu ne trouves pas que tu es censé me répondre? Non, je sais que je suis dans... C'est toi la patronne, un plateau, non, bien sûr. Mais j'ai aussi mon droit pour répondre aux questions. Mais sous, nous sommes obligés de nous vendre. T'es sûr répondre, c'est que ma bolobi, on est Attends, dans une question, moi, ça, dans mon sens, fond dans le bakar. Non, non, mais c'est que Net boy, par exemple, on a vu clairement que réponse n'a pas sur moi. Que? Mon biso, hein, Oui. tu décider que ton temps, ton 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 boy na biso, couper ça bat babeki. Ton boy na biso, ko fula batu. Sous les chaos capables, Comprends? vous mettez ma femme. Pour Gandhi, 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 oh, ça m'a dit, on a peut-être que tout na Gandhi, maman. Il y a Aigle. Gandhi à répondre. Pourquoi il y a un répondre, maman, Gandhi? Na biso que non biso. To lingi na biso te, kolobali susu makambo Gandhi. On comprend? Et puis, DG To lingi te. Boukou, les conduits protège. Alex Wetchi, on a insisté dans la question. Tout le monde dit, Maître Gims a posté, bah, tout le monde soit, oh, bah, revendiquer qui, bah, ça, qui pourrait. À l'égard de Fally Ipupa dans Makambo, il y a plus patriote que Fally, et il fallait pas, fallait accepter. Tout le monde a riposté dans ma compte officiel. Mais c'est normal, Gandhi a commis, a commis, a commis, a commis combattant, a posté. Maître Gims a commis combattant. Oh. Mais a posté ba vidéo, il y a ba ningani ba combattant. Boss Robisoto Sani. Un des yo, yo petite nanga journaliste. Dans une vidéo, nous avons laissé on a posté pour un journaliste roi yo. Gandhi a posté baningani ba combattant. Biso problème na biso zani. Amon ke baningani ba combattant, ba lobi makambo sepelisi a posté. Biso sikoyo tosala ndeti ndeni elakina. Est ce que on est ye bakomi lokola Bokecu? Mais oui, bacollègue ne babokecu yango te, babokecu bafélicitaki ye na Oh. na baémission asalaki. Gandhi, c'est un combattant, aposte bavideo ya baningani bacombattant ya biso nini. Mama, est ce que tokosomaka mosusu te si? Te, nga nazokamwa parce que ye na Fally bazalaka bien. Tomonaki na prestation moko, c'était en Afrique comme ça, abaki Fally, c'est mon grand frère, je lui dois beaucoup de respect, parce que bachute libre oyo kaka mpona invitation ya Macron bien bien. Je suis au courant de rien, je suis au courant de rien. Au moins toko tarder a te. Pourquoi? Parce que faut tout moment plus important, Aigle ana baprogramme ebele. Aigle fa beta na Brazzaville, na stade, face à la batournée. On a déjà eu à parler de ça. Face à la batournée, après dans mon bilan osala apréparé sur troisième album urbaine na ye oyo esala. Nayoki mpe sango ya Accor Arena pendant 7 jours. Ah, lakinda okimisanga baide. Te, wiski akokata. Oyo aosala, oyo aosala, Aigle aosala makambo ne oyo asala makambo très important. Fa beta baconcert, fasala bato abanda batournée ya France, ya Belgique, ya batournée ya Europe, plutôt batournée ya Amérique du Sud, Amérique du Nord, na tournée ya baAfrique, tout ça. Donc moni moto otunanga makambo na ye, aobeta ana deux concerts na Guinée Conakry. So abetango esisi, azongi na France, azongi, aki osala soki combattant makambo na ye wana. Biso toza na posa na yango te. Biso na minute toza focus sur notre artiste. Tobaki tous les warriors tozala focus sur ma artiste na biso, parce que tozwa so deuxième disque d'or. Omoni biso to Lisusu? Oui, biso toka na Afrique. Aigle en Afrique aévoluaka na Afrique, mais lelo akoma ozwa badisque d'or na baEurope wana, tout ça. Donc toa focus sur makambo na biso. Gandhi ana makambo na ye. Gandhi so aposte bato ya makambo na ye ti aposte bandeko nde bacombattant mabe eza wapi? Ba bafrère na ye bacombattant, ba bafrère na ye oyo basepeli na mambo asali, aposte bango. Oyo biso nini? Ozo comprendre? Donc biso tosala musique, biso Aigle aka musicien. Fally Ipupa aza apolitique, ye aza musicien. Et puis Fally ana succès lelo. Fally a numéro 1 en Afrique francophone lelo. Fally na Afrique, so baotala bamusicien na notoriété, na grandeur, a numéro 1. Donc to na tante ya kozongaka lisusu oyo apostaki, oyo alobaki, etali biso te. Aposte bafrère ne bacombattant, eza problème te. En plus baso bacongolais, eza problème te. On comprend. Et puis ça apparemment ezolakisaki akoma osepela na YouTube ya Congo, akotini mama YouTube ya Congo, c'est bien. Namonaki otie na statut, akoti bozoba na biso ya YouTube. Te, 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 nga akoma nakoma na baye te, wana ye te. Wana ye te, ok. Ah, peut-être on a sali confusion. Alex Wetchi, on est déjà à la fin, mais l'autre fois on a eu à tourner une émission dans laquelle natunaki yo question moko, répondaki nga par te dire, olobaki ke Fally dépasse Gims. Namoni bato ebele babengaki nga na bacommentaire, bapage ebele na bafacebook ezwaki yango, bato ebele balobi en quoi. Mais biso na badire na yo explicitaki yango te. Wana baki te, tokozonga lisusu mpo meka mpe si possible kodétailler biso si c'est en quoi, parce que bato ebele baréagir sur yango. Alex Wetchi, nayebi te si possible. Yo olingo lomba Gandhi fa, on comprendre te. Nayebi te Gandhi yango atio mwala, tout ça, yango lomamne trop. Nga alobela Fally Ipupa, Aigle El Rey Mago, le numéro 1 de tous les musiciens congolais, le meilleur musicien congolais de tous les temps. Fally Ipupa Aigle, mapapu milayi ekanga Afrique mobimba. Ozo comprendre? Nalobela Fally. Donc na a te mpona ndoloba mama motu moko boye. Moni Gandhi, so boke na nga na baaction bono tuna nga na opesa na baexplication. Bon, nakotika mo bongo te mpo bomona nga aventurier, parce que aujourd'hui les Congolais baza, bacongolais baza, bon, biso bacongolais en général to bacomplexe. Ozo comprendre? Nalobi mpe na bandelo, moni Fally aleki, aleki Gandhi mosika, aleki ye mosika. Je dis et je répète, omoni Gandhi, tala nga ntongo aloba nano, aleki ye mosika. En quoi? Aleki ye mosika. En quoi, Alexis? Omoni Gandhi, omoni Gandhi abandi carrière so na 2012. Tala 2000 combien aujourd'hui? 2023. Na 2023 abandi carrière solo, na 2012. Na 2023 succès esili ye. Na 2023 succès esili ye. Abimisi baalbum esimbi te, abimisi baalbum ebeta te, abimisi baalbum ezwi badisque d'or te, abimisi album ezwi single d'or te, abimisi, asili. Fally abanda succès na 2006 ti lelo ana succès. Fally ana succès actif. Fally aza musicien congolais oyo asali ba exploit. Wana ozo citer biloko alekeli Gibbs. Ozoyoka, za attentif s'il te plaît. Ok. Ochape nga ba idée na nga. Ok. Po otuni nga na expliquer toleka bango tosilisa parce que nana posa tovanda to nakoma Gandhi te. Ok. Ozo comprendre. Fally abandi succès na 2006 ti lelo Fally aka na succès. Fally asala succès actif. Okenda na ndenge ba collaboration. Collaboration nini ya monene oyo Gims asala ebangisa Fally. Fally asala collaboration na R. Kelly. Fally asala collaboration na ba Wizkid. Oyoki Wizkid pa aleki Gandhi. Wizkid aleki Gandhi musika. Fally asala collaboration na Olivia. Olivia pa aleki Gandhi. Ozo comprendre. Bon, tolonga na collaboration. Bon, yana ba prix, oya zo ba disque de diamant ba nini. Tra na expliquer bino na talisa bino lelo. Il est facilité par l'industrie musicale française. Ozo comment tout est bien canalisé, tout est moni, soki mboka na biso ki organisé. Soko lobi bon to loba pe disque d'or pe afali Nasilisa, ezaki nasilisa. pe. Zala tia intelligente na moment, tia intelligence na moment loba comprendre. Tia pene intelligence au comprendre. Koyaka na ndinga polémique te. Soto ke boba fallait out na Afrique. Tant que gens comme les exploits. Nazo ba yi ala na France déjà. Donc ndinga évoluer en France, industrie musicale na bango ils ont facilité bango. Au moins industrie wana musicale soki na Congo mais presque ba musicien na biso to ba wera ba jibe to tout ba zwa pe ba disque d'or. Donc banga baza pe danger quoi. Son to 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 France ben France Congo to tout ça l'échange non. Engeza pe ka bon. Ozo comprendre. Il est à la base facilité na industrie musicale na bango. Preuve année ba biloko azona ba tutu ba nino ba zongo tout ça tout ça. Ozo comprendre. So bosali échange ya Fally botinde na France bozwi Gandhi botinde na Kinshasa exploit oyo Fally osala na France wana ezala plus ezala yebi te au moins oyo Gandhi asala na France wana Fally osala na ba fois 10 mais soki boti a na ndimi te angaki asala abima na ba orchestre so akwanga na madesu oyo après aki ozwa disque d'or certifié ska France Fally aki ozwa na ba Fally abima na orchestre akwanga na Non, madesu. ntango akwanga na madesu, c'est-à-dire lingala. Ok. Donc, c'est-à-dire purement congolais quoi. Ok. Hein, qui orchestre mon congolais congolais. Local quoi. Donc local a forcé, a foncé, keti libanda, arraché ba pour ba trouver libanda. Disque Il y a ba d'or, mboka ça. ba paya. Ozo comprendre. M soma ko sala monter. Na talent fallait leki na talent musika. Fallait leki na yemba, fallait leki na bina. On comprend. Ayemba bien. Mais un mois ganga ndeti muto, mu muta kisi, mu muta kisi o abeli liboma na ganga ganga. Ndé mois ganga na nzembo. Fallait yemba, fallait prévenir, fallait yemba musique ouais yemba ba. Ayemba pe rumba. Ya yemba rumba koleka Fally. On comprend. Déjà preuve année, fallait yembi musique yemba koleka pour album même so toko c'est disque d'or, ya zu disque d'or té. Fallait aller na notoriété. Fallait ba bengisa ke na ba sommet ya ba mokili. Sommet États-Unis, Afrique, ba bengi Fally, Fally akei na notoriété, na kilo na Afrique. Pour ça congolais, si quoi na congolais certifié, azo passeport rouge. To tie ce qu'on a en Afrique, na notoriété, na kilo na Afrique. Fallait l'équier. Bref année, fallait bimara chaque année la personnalité influente en Afrique, ya bimara en côté. C'est-à-dire na ba président de la République to ba tchango na kati, na fallait bimara kuna na kati. Makambo etali mokili, so ba sola makambo etali Afrique, na makambo etali États-Unis, ba benga Fally, Fally akei. Alobi pe. Fallait ça considérer na ba milieu po, na ba, na ba, na ba, na ba milieu na ba milieu professionnel koleka ye. Ozo comprendre. Boy sanga oh non, ya beta na ouverture mondiale. Fallait beta na ouverture à Cannes. Ozo comprendre. Donc aleki Fally te, aza pe pembe na Fally te, Fally aleki. Fally penza leki. Na maman na loba na bino Fally aleki parce que eh, bon, bon, ba ki so boloba te, bon, ba on a lobi lobi. Oh ya beta na ouverture mondiale, Fally beta na ouverture Cannes. D'ailleurs, so bengisa Fally na ouverture ya mondiale. Que Fally que beta na ouverture mondiale, Fally nga boya. Parce que ba Oh, arabe, nga ba yebete, ba, hein. non, parce que ba arabe, ba nyokola ba noir. Ok. Ba arabe, ba Ndenge ba aboya faire na souffrir. Rwanda, hein? Nde aboya na Rwanda, anga boya tant qu'un vrai patriote. Donc on peut anga welela te. Mais il y a beta kuna fala beta na Afrique. Fallait ça considérer les lots partout. Ba première dame ba sangani ba sala forum na bango, ba sala lancement ya nini, ya fondation na journaliste on se ONG so beni, il y a ba première dame Afrique, ba benga Fally comme invité d'honneur, ba benga Gims te. Vous comprenez? Mon na BT Award aux États-Unis, fallait ça l'artiste franc, l'artiste francophone le plus sollicité na BT Award. C'est-à-dire, parmi l'artiste francophone équipé, na ba Suisse, na ba France, na ba Belgique, il y a ce que le plus fallait aller plus solliciter au les abattoirs dans tout. 4 fois nominé na BT Award. Boto na Guillemette Gims, ça a nominé combien de fois? Et puis, comment Pembe Nazwa? Fallait aller inviter plusieurs fois dans Grammy Award. Vous comprenez? Grandeur. Grandeur kilo. Fally kilo koleka ye. Blague te. Blague te. Fally faut respecter na mboko. Na mokili. Faut respecter Fally. Aleki Gims. Na lobby na bane aleki ye. Aleki ye penza. Bobimisi nanga mama. Peut-être nani Gandhi akoleka peut-être aigle peut-être un na mbongo po bango piraterie ezalaka te mwa avantage ya mibele ebele tout ça. Mais na oyo etikali na notoriété na musique oyo tolobela ah otemisa bango te. So tie Gandhi na aigle na Zambie omona somo. Ye mo Gandhi amona somo aigle na Côte d'Ivoire. Babeta bakutana na Côte d'Ivoire babeta Gandhi abeta Gandhi abeta soki wapi aigle abeta na Sofitel. Na Sofitel aigle a billet 100 000 francs, Gandhi a billet 50 000 francs, mais aigle a sala sold out liboso na ye. Ye mamona ba somo ya Gandhi ya aigle aigle a tiré ba stupéfait aigle a tiré ba kidiba na Côte d'Ivoire wana. Ya mona no sa so Côte d'Ivoire fa benga pe grand frère na ya. Donc aigle akota na scène ya no mwa mokili nde ya ndo ganga. Aujourd'hui aigle contrôle l'Afrique. Ko sala blague te. Longola bango même en Tanzanie, on comprend qui est aigle. Pour Gandhi, ba pays anglophone Afrique ba yebi ngo été. Ba yebi été. Longola bango ki na Kenya. Omo aigle osali kuna. Longola bango ki na Namibie. Omo aigle osali kuna. Ba trop longola complexe. Ba trop longola complexe. Mais ba to ba ganga, yi saleki so tune kim saleki na nini? Akoza, azanga likambo oloba. Aleki na nini? Donc, on a ça va m'emmener. C'est un musicien. Alex Wetchi, tu vas laisser sans voix. Voilà, un musicien Sila. Ah bon, Asila ta Asili. OK. Ce n'est pas biso to ba programme ebele. Biso to beta stade na Brazza et na Baxilo Asuka. Aigle a beta ba stade. Na mone bon, na mona final ba te so ndeni mais un so yebite. Jomo boy entre guillemets chroniqueur, un ami qui a bio oh mais Gims ça ça ba stade koleka Fally, c'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Fally, il a fait plus de 40 stades. Gims, ça fait combien de stades? Attends le temps, il fallait le temps de stade à Gims. Stade. Abeta, bah, Abeta, Stade de France, ou Parc des Princes. Aigle Abeta, Stade du Martyr. Nous Abeta dans Mbokane. Aigle Abeta, plus de 120 000 personnes. Plein craqué, Stade du Martyr, Sanza. Batika Libanda. Et aujourd'hui, dans Mbokane, fallait que Beta va Bercy, kuna plein. Mon mboka na bango, fallait que beta you arena plus de 40 000 personnes en tondissant. Pendant 7 jours. En tondissant, tout le 7 jours à part. En tondissant, mon mboka na bango, quand mon mboka, fallait beta Parc des Princes. Mais yi, awa, a beta stade des Martyrs te. Hein? A kokata? Eh, yo mon matin va titi ba titi ba ba ko beta stade des Martyrs te. Ba ya titi ba ba ko beta stade des Martyrs te. Ya yo beta stade des Martyrs po a beta yo si l'onion ça là, il va tuer plus de 120 000 personnes ou 80 000 personnes au stade des Martyrs. Aigle, awa, a petit concert $500. Ya ya a beta $30 ou $100. Fallait les qui blague te. Fallait les qui. Fallait beta Bercy na ba combattant ma les simba simba zikisa tumba. Et tonda ba batiga libanda. Aza mystique aigle. Keba maman, keba ba ko sauter. Ok, merci donc, bako sabi sauter. Ok, Alex. Son taille bisio ok, Gandhi avec aigle, tout na Gandhi avec aigle na nini. Tout na yo tout na na nini. So le maman le bano, yo le bano maman on na no siko ah. Et puis il y a solo. Yo yebite que Gandhi ata vraiment retourne sa honte. Voilà voilà sincèrement, sincèrement, sincèrement. Gandhi na vraiment retourne sa honte. Yes, Serge retourne c'est le toi. 20 mai. Non, non, Serge. Ah, oui, non, mais toi, ça, Serge. Gandhi retourne, ça. 20 mai. 20 mai. Ah, Alexis. Azur. C'est vrai, très bien. Pour ça, vous blaguez. Na mboka na bango wana, avec la bêta, ça, la somme, ça, le spectacle, la danger, na mboka na, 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 Bercy, ah, Togo bêta, paye, arena. Merci beaucoup, Alex Wetchi. On est à la fin. Alexis. Gandhi trop tôt. En fait, premier qui va complexé. Ok. Va complexé. Complexé par rapport à quoi? Bon, quand ça dit, oh non, non, donc, comme moi, Gandhi, Gandhi, allez, Gandhi. Oh, mais Gandhi, Gandhi, Aleki, oh, Aleki, Taliko, tout le monde, on va passer par argument. Oh, mon cœur, on va argument ou les kanga. À ça, le débat na TV, tout le débat, on solo, on se retrouve na TV. Film na film RTNC 13 à internaute nyonso. Biso en Afrique francophone aigle numéro 1 na Congo aigle numéro 1. Ye kuna ba numéro 1 baza déjà ba Bouba baza, ba Nino baza, ba numéro 1 kuna ba Bouba tchara Kuna miso Nino aleki. Bouba pa aleki. Bouba aleki. Musi eh yo yo sona Bouba. Bouba mta beti concert Stade de France sans publicité. Plein à craquer mon mutu. On a diable. Quelques salutations Alex, tu directement tu donnes aussi ton numéro parce que nga lembi na ko tindaka bazwa yango direct. Plus 243 85 044 32 62 plus 243 85 044 32. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo ndo ya te. Bitumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City.